Awa biso. Awa nde biso. Awa biso. Awa biso. Awa biso. Aqui somos nós. Awa biso. Aqui somos nós. Awa biso. Parmi tous les quatre coins. Tokos. Boulot nde eza nde koto. Awa biso. Chine na liboso efungwami Mira akenda Chine mpe Mira asomba motuka moko na moko moko na moko lelo te lobi te baobima na mpwasa. Nayebisaki nde nakutanaki na ye, nakutanaki na ye 3 semaines passées. Bien, très chers internautes, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure que vous aurez l'occasion de suivre votre émission Awa Biso. Comme d'habitude, Miss Gel, je suis là. Je suis toujours présent pour la bino ba actualité. Ndenge kaka bolingaka à émission na bino Awa Biso sur Miss Gel Télévision. Merci pour vos soutiens. Merci pour la confiance, la fidélité. Merci Nangola partout ndenge nyonso bolo soutenir biso. En tout cas, cette fois-ci, beaucoup remarqué que nasali naosala mosala libanda ya plateau parce que toza na nouvelle moko vraiment ya mawa, triste nouvelle. Tovuti koperdre moko ya bacollègue na biso, artiste et comédienne ya monene, icône na biso, mama Miraesa auta kotika biso. Esali pasi, esali pasi. En tout cas, nazotambola tambola na ba ndako ya barésidence ya bacomédien mosusu to bacomédienne mosusu pour que tomeke mpe kosolola douleur oyo baza nango, tomeke mpe kokabola mawa, totala température eza ndenge nini. En tout cas, naye koto na Kapolo, so tobengaka bairo Kapolo mpona bandeko bayebi Angola, ata baza na Kisasa bayebi Kapolo bien, eza nango na Kimbangu awa na nsima. Naye nakutana na mama Mado Moyindo. J'espère que ekozala malamu tosolola yango ensemble na mama po toyeba ndenge nini makambo yango ekomelaki, ndenge nini makambo yango ezokendele et cause eza vraiment nini ya disparition précoce ya Miraesa. Bonjour, bonjour. Miss Gag TV, bino nde bapandisa yango. Likambo ya pasi kaka ebeti na matoi, pasi na mawa. En fait, esali mwa ntango molai mpenza wana omona lisusu na milieu ya bato ya théâtre te, ozotourne mpe te, bato baoyeba te mama Moyindo azobela, mama Moyindo aza na problème nini, mama Moyindo eloko nini ekomeli mama Moyindo, amonanaka te. Subitement kaka boye mpe oyoki susu liwa ya ndeko na yo et puis Ah, merci beaucoup. Wa biso moko mopanzi sango oyo kolandelaka basango ntango nyonso mpona kotransmettre mpe na bandeko baoyo mosusu mpe babunga mpe tobunga na bango, tomonanaka te. Mopesi sango na mboka, merci mingi. Kobunga na ngai eza nango mpo na ngai moko. Ah. Motu oyo alingaka baproblème, alingaka kokangana na bato. Motu oyo alingi bavitesse mpo bamona ngai, mpo bayeba ngai, mpo nasala boye, mpo namonana, alingaka mpe komonana. Mais motu oyo alingaka na ye baproblème te, asemefiaka na ye, afandi na ye na kwa na ye moko. Soki nazoyoba bona biboye, mpo na nini? Natalaki malamu, toza kati na mboka, tokutani kati na mboka, toye kati na mboka, mais toza na biso na bolingo te. Mabe na mabe sur mabe ezaka makasi. Okangana na bato mabe, okima bato mabe. Donc namonaki malamu navanda na ngai ka ngai moko, navanda ngai moko na kamwa bano mosusu oyo toyokisi mosala, oyo baza respect, balingaka biso malamu. Voi même nazalaka ata na bana wana ya mike, ata moko, ata mibale, po esala malamu. Mais na babiso moko boye tolingani te, bolingo eza te. Ozala na bango ndoki, ozala na bango te ndoki, ozala na bango lesbienne, ozala na bango te lesbienne, ozala na bango ndumba, ozala na bango te ndumba. Mabe nyonso oyo bango basalaka, bakozwa yango, bakolatisa moto oyo azali kati na likambo te. Yango wana namonaki vaut mieux yo moko ozali maître mpe maîtresse ya nzoto na yo, tellement oyebi na yo bamindondo mosusu te. Nzambe mpe asalaka bongo, ntango mosusu atikaka bo basalire motu mpo atombola mpe motu. Komonaka yango mabe te. Soki ntango mosusu omoni motu na Molimo Santu na ye, soki mokomona makambo ezoyela yo mingi, seke bazofungola yo porte moko ozwa bénédiction. Ngai mpema mpo na ngai nazoloba boye, nasepelaka mingi na ndenge balobaka, nasepelaka mingi na ndenge bafinga, balobi batangela yo likambo wana me bakuta yo nango te. Donc nasepelaka mingi soki bato bazotangela ngai bakombo moko boye, baofinga na bakombo moko boye, tosilikaka mpe pamba sans le savoir. Bato wana bazosala bongo mpo bafungolela yo porte moko boye. Oyebi bato bakoki kolukela yo rankini ntango mosusu komona boye na bato ya minene, bakonzi ya minene, omoni mpe baye mpe kokanga yo, mais okende bafungoli yo porte moko mpo te elobi ozwa. Ozomona, alors que natalaki nga naza moto ya masumu na baangeli, tokosuka na bango wapi? Nalekaka na émission moko epai na oyo nalobaka boye, mabe oyo balingaka kolatisa bato lelo te, elobi te. Nzambe wana aza juge. Nzambe wana korépondre na nyonso, Nzambe wana kolakisa na nyonso. Omweke nga nazala mabe mpo nalingi nanga kokangana na nga na bato te, mpo nalingi nanga problème na bato te. Malamu bango baza baangelo, mais soki nga lokola na Satan, bango baza baangelo, mokolo ezali Nzambe akolakisa bosoto ya moko. Soki otali émission moko nalobaki, Nzambe akola vomi vanda na nga moto ya mabe, mais kovanda na moto asekaka te, mais kovanda na moto ya malamu te. Yo ozomona moto wana aza malamu, nga naza nanga moto mabe, mais vombi ta mosusu vana, ah, nakoki kozala nanga bien. Yango wana question tuni nga, omonanaka te, olinga kozala na bato te, boye na boye te. Non, na la vie c'est comme ça. Donc na, soki olingi ozala na problème te, linga na yo Nzambe makasi, linga na yo Jésus Christ, linga na yo Papa Simo Kimbangu makasi, Molimo Santu, Papa Simo Kimbangu Kiangani, linga na yo Papa Mpadi, linga na yo Papa Simon Otoko, linga na yo Papa André Masuwa, linga na yo Tata Onda Wasila Wangitukulu Golikia. Soki olingi na yo bato wana, bamvwala wana, bambasi wana, soki bamvwala, yo okocomprendre yango te puisque ezali langue kikongo. Yo okocomprendre yango te. Vomi malamu nazala na bamvwala na bambasi mpo ete bango bakoprotege, bakobatela nga, bango bakozalaka na ngai ntango nyonso tu. Baninga malamu makasi nde bango wana. Mais lokola ngai na Miss Gel tovandi, ata tozosolola boye, ntango tozosisa émission, baluki oke kotonga. Mais sikoyo ngai nakoma osepela kutu bongo bien mpo bozofungola baporte, po soki balobeli yo te, ndenge okutana na président Fati, ndenge okutana na mama Denise, ndenge okutana na baprésident na biso nyonso ya mboka, ndenge okutana na bato ya minene, ndenge okutana na bana poto, badiaspora, ndenge okutana na bango, moyokutana na bango eza te. Pardon, bolimbisa nga, navandaka na nga mpe na nga moko, navandaka na nga na libota na nga oyo eza awa, bandeko na nga, mais na kati ya monde artistique na luka naboya na ngai mpenza. Ah, maman boya na ye mpenza. En tout cas, ça fait mal. Et comment est-ce que maman Moyindo asantaki ntango ayoki sango ya liwa oyo, la mort précoce ya notre maman Miraesa? Oyebi nzembo moko bayemba na OK Jazz, sango ya boule, hein? Ebeti lokola kake na matoi yo boule o olobi na pokwa otalinga oseki. Sango ya Miraesa, ntango nayoki yango, bandeko bocomprendre te. So navandi, navandi, naotanaki na ndeko na ngai, ye aza ndeko na nga. Lelo so toza koignore, lelo so bofinga, lelo so boloba. Mirai abandi mosala liboso na nga. Naleki na Kimbangu, bayebisi nga Mirai akoti hôpital. Eyebisi mwa mwasi wana mponi boloba lokuta, Mirai aza bien. Kongolo elinga koloba pambapamba, nakotaki yango doute lokola totalanaka te. Nga na Mirai na mosika te, me koevite totalanaka te mponi baproblème. 2 semaines après, naye koyoka mwana Olidio abengi ngai, Mirai akufi. Mama oyoki te, babengi ngai na ngelingeli. Mamire akufi nabili jokosi nabi ah topeka na bolingo te telefone na ngai ezolekaleka te bongo bakobenga ngai te mpo na nini lijo yo obengi ngai na banda luka nayeba luka nayeba banda luka nayeba ba 18 heures nayoka ya somela eza te. Moto moko ayepa na ngai alobi nakutanaki na ye 3 semaine passé ekotikalaka te molai na ngola que son homme repose en paix. Mwana mama Antoinette, mama Antoinette omoni ye te. Ah. Mama Antoinette omoni yo te. Mama Antoinette oyambi na maboko kofungama mwana bato mama Antoinette. Mireille. Euh, naosepela te boye kotuna nga ba question. Naoyamba so motu te, nayambi yo motu asuka. Ozala ba douleur ebele yaya. Santé ezotungisaka mwa ba fièvre. So na continue boye mabe. Ata na ndako nde nano namonani te. En tout cas, ça fait très mal de comprendre que esala pena pasi. Alors, peut-on comprendre que... Merci vraiment. Mpona koleka na émission. Na émission suka yango nasali pa na yo. Nasala so émission te. Po tolingani te. Ntango toza na bisengo tomonaka motu te ayela bato ba créativité. Peut-être Miss Gate bokozala mibale, merveille na yo. Na ntango ya likambo nde bozwi opportunité ntango mosusu omoni ya kotiela bato ba micro. Nuda, nupoti. Osebisa moto te. En tout cas, ça fait mal. Alors, Maman Indo, en tout cas, ce qui est vrai, c'est que par rapport à la circonstance oyo, en tout cas, il y a tant de rumeurs na yebi ke pezo komela yo. Comment peut-on nous dire? Ezaka pona manque d'amour, est-ce que vrai que eza pona ba choc ya ba circonstances moko ba réalité moko boye c'est pas ça qui et na monde ya théâtre malgré bolingo ezaka te déjà eza pe na ba trahison, est-ce que eza pe na ba na ba, na ba, na ba coup monté entre vous? Monde artistique banda kala soki oyebi yango bobandi lelo te. Ezaka na oka na ba trahison nyonso ya mabe ezalaka kati ya monde ya théâtre. Bon, na olobaki nazali actrice, mais lokola nakotaka na na kati ya ba vie ya bato te. Nakotaka na kati ya mosala na nga, so nakesala mosala na nga esili, soki nakozwa mbongo na nazwi mbongo nabimi nakei. Lokola nazalaka zalaka te mpenza na bekiri ekiri. Kosolola solola. Na bandi ata moto nyonso ayebi. Po moto akoki koloba te ke moyindo boye. Ka ndenge ba bomesana nde kofinga, ko créer. Wana nde. Mais na kati ya ba vie ya bato e concernant ngai te. Ngai mpe nayoki na nga kaka ba rumeur. Nayoki na nga ba rumeur. Mais eza passé. Soki eza mpona bongo mpenza, ntango nga mpe nayokaki yango, nayokaki mabe, nayokaki pasi makasi. Mpona nini ekoki kozala ndenge wana? Tozoboma na biso na biso mpona nini? Na moto apesi yo poison, ntango mosusu okomela miel to mafuta mbila, omona mpe eleki nango. Maintenant oyo boliaka bomelaka, nga mpe nayebi te, nga mpe nayoki na ngango kaka, mais nalingaka avant liboso naloba likambo mpe napesa témoignage. Ngai moko nayoki na matoyi na nga, namoni wana nde esalaka nga esengo ya koloba, puisque motu moya aloba te ke lokuta eza te, mais nga mpe nayoki koyoka. Yango wana nazoba mpe lokola mpe kaka ke koyoka, lokola mpe kaka toli. Malamu moto apesi yo poison, bapesi yo mafuta mbila ata mosusu miel libumu ekoleka yo. Mais na moto oyo bokoma famille, boliaka bomelaka. Bandeko ata tokoloba ke moto akufa kaka mpona mobali. Ezokisaka motema. Ekataka motema. So esami mpo ya bongo esali mabe makasi. Esali mabe makasi. Boye boye oboma moninga boye esali mabe makasi. Ah, Mireille. Que ton âme repose en paix. Tokende kimia. Toyaki mboka ngolo mpona boye te Mireille. Soki eza mpona ndeko mobali oyo esami mpo ya bongo mpo mepesa te biso nyonso oza na biso likolo. Quel est le plus bon souvenir lelo euh, de son vivant oyo ozalaki nango na Miraesa? Nazalaki nayebi malgré tout maloba bato eh. Nazala na Mireille bien naloba yango. Mireille na ngai, Mireille na ngai azalaka ya mado mutu chata. Mwana siliki Mireille, ofingaka te bemisio pwani ya mado na fingi yo te po ozalaka mutu chata. Bino nyonso boyebi yango. Oui, oui. Mireille natungisaka yo po so nakomi esika nakomaka te kotika te vere oyo te ya mpo na Mireille oyoka ya mado omela masanga te kosimba te so bokomelaka nda bavere okomi bilobaloba so nazangi wana oza ata na Congo so nakipa Mireille nani elo te naloba yango heure nyonso bolamu moto epolaka te toza bato mabe me bolamu tokontaka yango Nzambe te elata na bolamu moko ah. Ya Mado, décision ya bacomédien eza ke corps ya Miraesa ezonga Kisasa. Ezonga, ezonga Congo, ezonga mpenza, ezonga ya Fati. Baoyo bazotungisa yo, tika Nzambe atelemela bango. Ozali yaya na biso, ozali ndeko na biso, ozali noko ya bana na biso. Toza bandeko na yo, toza baleki na yo. Tala biso, zongisa miso nsima. Totambolaka kaka mpona koluka vita bafami yango ya mpasi kaka yango tozotambola koluka. Ai, zongisa motema nsima. Azali moto ayebanaki, aza moto asali mosala na Congo. Toza ebele, eza kaka biso te. Bamama na biso mosusu ya salongo bazalaki baza awa ti lelo. Toza tellement ebele. Ya Fati Beton président na biso, ya na biso bokaka misu na bangambo na ngambo, tozali bapembeni pembeni ya mboka. Aza mwana mboka, aza leki na yo, asali mosala na mboka. Bapasi kamute etambusa biso, me nayebi ke Nzambe aotya yo maboko. Nayebi ke avec toi na Congo tokoresir, po totya ko na mabondeli butu lokola moi. Mama Denise, bokota likambo yango, bokota likambo yango ko ya leki na bino, semeki na yo ezonga na Congo, esika mayele euti mabela bakoko, ezonga na mboka na ye. Ba diaspora, ba diaspora, ba producteur na biso, osunga otya maboko kora Mireille ezonga Congo. Président Elombe, papa Masumu, sai sai bakomedie bino nyonso botala boye te. Bafani na biso, bato na biso tobwakaka. Ah, bagiga, bagiga bosoutenir biso, bagiga bosoutenir biso, mama na biso Fina Fineza Rose TV bosoutenir biso, Regine Nesi bosoutenir biso, ndeko na biso papa na biso mosusu ozokomona ezala nani? Robi Visor. Robi Visor, ya Robi otika biso te, ya Robi pardon, bosoutenir biso. Ah, Nzambe na ngai, Pablo King, ma poupette, Pablo King, botika biso te, bosunga biso, batia mbesi, Alain Visor, bakadi kadima, bale Visor. Nono Lomboto. Banono Lomboto, botika biso te mpenza, botika biso te. Marakana, Barcelone, Nyokakau, botika biso te. Bino nyonso oyo bozali ba changeur de monnaie na biso, to bandeko na bino ya solo. Congolais na esika abayaka mutu lelo na lobi wana komoluka eloko mosusu ya sike ya me na ntango bakiti ya kala eza na ndako na yo, soki obimisi yango te, mopaya soki aya komonaka ndako nosali te. Tozalaka ya bino ava liboso abongisa libanda, bobongisaka na tout autour baza na bino pembeni. Tozoluka bino bambongo oyo bobimisaka na bar kobamba bato, tozoluka bino madongo na biso ba général na mboka, vraiment bosunga biso mpo na corps ya Mireille ebima na Congo. Botala biso boye te, tozobenga bino à chaque fois ba réunion ezosalama soit na junior, toza ba réunion esalama na junior à chaque fois. Bandeko ata bamero bato mosusu bokoka kobenga, toza wana bandeko na bino ya solo pena. Toyebi ke toyekala na mboka Congolais abayaka moto, alukaka eloko ya kitoko lisusu eye ntango yo mpo koya wana ovandi un mois baye yo, abandi oluka lisusu eloko mosusu. Maintenant tomona te mwana na yo baye ye. Pardon bandeko, bosoutenir biso. Maman, alors par rapport à circonstances, est-ce que révolté conscience te de dire que le cas ba producteur baza te, ba soutien pe za te, ozonga na bino ka mboka po oleke ya kozonga na cercueil boye? Mira alingaki kokufa te. Outi oloba likambo moko, outi oloba nga na binga mpe nayoki yango. Voilà. Omoni motu mosusu akosupporte choc te. Ezali te ke ndenge toye a boye toye mpo tokufa te. Eza mpona bongo te. Omoni likambo soki oye kokuta oza na bafièvre na nzoto, okokaki mpe kobika na yo. Mais soki baye bayebi soki likambo moko boye, mosuku tomona azalaka na tension te, mais soki agangi omona tension. Moto mosusu ayebi kosupporte likambo, moto mosusu ayebi kosupporte likambo te. Eza moto mosusu akoki kosaisir choc ya mobali to yoka ya mwasi, mais eza moto mosusu akoki kosaisir yango te. Eza na bandeko ebele babeli ba thrombose mponi mwasi aderoute, mponi mobali na ye abimi na ndeko na ye to na camarade na ye. Po nde tozalaka boye, tokóma lokola kaka famille. Soki lelo oyo nga nabimi to na mobali ebakata to na Gabriel to na mobali ya top, ozomona te ke nabomi déjà. Esalaka ndenge nini, choc nini ezwaka na motema? Nayebi nanga masolo yango te, mpo nga mpe nazoyoka kaka, na confirme yango mpe te, me nga nazolobaka nde nazoyoke nde tension emataki ye makasi na sucre mpe emataki lisusu. Ndenge nga nayebeli, ndenge bato bautaki l'hôpital balobaki, tension emataki na sucre emataki makasi. Tozonga na cercueil poani mboka nini oyo bato bazangi na poto? Bacomédien baza te, Lubumbashi bacomédien baza te, bauti RDC kaka na Angola nde moto ememi ngambo. Me toza mpe na yaya na biso moko mpe azobongisa, mpe azobongisa deja nzela na biso. Soki esengi lelo tozonga, tozonga. Lelo azosala nyonso, azobunda nyonso, baprésident ya biso masumu bazobunda nyonso. Tozalaka nde mitema malamu, mitema na biso nde efungwama. Basali na Nzambe, bapapa Simo Kimbangu bazoteya na kati ya tokiste, bazoteya, basali na Nzambe bazoteya na bamoment oyo tozali. Totika motema mabe, totika misala mabe, totika bizaleli ya mabe. So tokangisaka mitema na biso esika moko lelo mpe mbele koye kobengaki baoyo nyonso baza kuna, bacomédien, bobima bopo tosala eloko moko boye. Vraiment. Tokobima, tokoya. Eloko esalaka biso kaka nini? Mbongo. Eza matière satanique. Moto aomona kaka ke soki nabengi bango, ntango mosusu bango baoya basala koleka nga. Ntango mosusu mpe kobima mpe kongongo tokoma kobanga, anasali mosala mingi boye, ntango mosusu so nake, ntango mosusu nde ye moko aloba ndo oloba mpe Ye moko nde abanda koloba. asali bémission akete azobanga poison et tout. Ozomona soki mpona ezalaka te to ntango mosusu likambo oyo ndenge bino bozoyokela, ndenge nga mpe nayoki lobi na matoi na nga, soki ezalaka mpe yango te, nda ntango mosusu mpe ngai kokufa na ye te. Ozomona liwa mosusu eza liwa Nzambe te, choc ebomaka moto. Mais eza baotraite bino mwa ba hypocrite, botraitaka bombaka bombaka ba vérité. Monde ya théâtre, papa, eza monde moko ba hypocrisie. Tala, hypocrite wana, nayebi te nakoki komema yango na solo ya ndenge nini. Namema yango na solo lokola neti ya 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 vie na ngai, nani, vie na ngai ba Ibrahim nani. Ah, nalingaki mingi. Donc namema yango na ndenge ya solo wana. Donc ba hypocrisie, hypocrisie ya maka ya maka ya makasi, toza ba hypocrisie. Hypocrite en fait. Hypocrite en fait ya makasi. Olingi yo dondwa, moninga dondwa te. Olingi yo zwa, moninga azwa te. Olingi esika yo koyi, moninga nyata te. Olingi kaka kobomaboma baninga ccc. Mais ntango soki ozoloba, on dirait moto wana akutanaka na Nzambe, on dirait moto wana asalaka likambo te, on dirait moto wana vie ayebi eloko te. Ozomona mozoboma bato. Biso kutu basala soki bekiri, soki baclic, soki banini na baWhatsApp, soki na biloko nini basalasala, taza na hypocrisie. Moto akoso te. Me ngai nakoloba boye, nazolobi hypocrisie mpo nakotanga na likambo motu te, nayebi nanga mpe makambo ya bato te. Po soki moto, soki otumboli ngai, loba na bana kotuna na bato vie na ye ndenge nini, mpo oyebisanga mponga mpe nalonalo lokola na moto ya vie wana te. Nga soki otuni nga, papa Simon Kimbangu alataki sapato, nakoyebi biso azali te, azalaki makolo ngulu. Soki otuni papa Simon Kimbangu alataki pantalon, nakoyebi biso asalaki na liputa. Soki otuni papa Simon Kimbangu mosali asalaki liboso, alamusaki moto akufaki wana nde. Oso otuni nga, nakoyeba. Mais so otuni nga vie ya moto ndenge nini ye, nakolobela nini? Nga naza Nzambe te mpona kocorriger vie ya moto. Nga naza mpe prêt te ya kovandaka mpo natongaka bato, mpo nayokaka bamasolo ya bato te. Nga mona oyo wana, vie nanga ebonga, nga na bana soki kotanga so bakombo ya bato. Nga tuka na kati ya bamakambo wana nyonso, nga nazalaka te. So toyembi nyonso ayebi so nazalaka te. Donc na milongola, so obengi nga na mosala neti boye, na mosala nalobaka, nazo neti boye kotravailler na navigateur. Soki neti boye obengi nga, mwana na nga, lokola nayebi yo bien, topotanaka mpe na yo etake mama na mwana. Bato mpe mwa batemi batie mpe songisongi boye batieli yo. Mais nalala na ndako na yo so plus de 4 ou bien 5 fois. Omona nga te na mbetu noyo natelemili yo boye. Nalala na ndako na yo, nalia na ndako na yo. Mais tala ndenge soki nabebani, tobotani nga no mama, namona likambo na biso moko lokola tomesana ke soki neti boye ozwi, omona obenga mare kote boye, mais ere mo bomwa mpe olekeli nga mayele. Soki ozwi mwa mpe olekeli nga mayele, omwana tombo magika mbote ebele ozomona. Alors ke omoni, ntango bakomona bongo lisusu, bakomi koya kosala nayo émission. Nzoka nde bayebi te ke mama na mwana eza mama na mwana, bakotikala mama na mwana. Divorce mpe ezalaka te ya mama na mwana. Ozomona, soki batoni nga makambo te, misgel ndenge nini wana wana mwana nga tokopiraka na ye. So towana batala na biso mo boye, towana makambo na biso mo boye, amere tosala boye, tozongisa boye. Soki nga mpe nake, nga mpe nake na makambo ngo mpe esimbi, mpe mona yaya esimbi, ya kote tokutana. Soki mpe esimbi mpe te, yaya esimbi te, ye mpe soki akeye, yaya esimbi te. Me moto abetaka nga mingi ezalaka mwana nga, ozomona wana toseki nano mpenza. Tokomi na biso na suka. En tout cas vraiment toza na mwa ba eza na mwa baaudio moko boye circule nasi mpe mare aza nango. Mais makambo wana, j'aimerais ke tosolola yango après enterrement. Est ce que na délégation ezokende Kisasa, oza mpe parmi bato oyo bakoaccompagne corps? En tout cas mpenza, na délégation eke Kinshasa, ma naza prêt te. Naza prête te, na kozala kaka awa. Mais soki enlevé du corps, mokolo ekobima mpo ekende, nakozala vraiment na sanateur. Nakozala wana. Naza vraiment prête te, po nga mpe naza na famille, mais mama na nga mpe aza malade. Mais que ton âme repose en paix, ma sœur. Nzambe amona yo na likolo. Ozalaki na mabe mpe ozalaki na bolamu na yo. Nzambe amona yo, afongoli yo baporte baopportunité. Nzambe abosana mabonga na yo. Mpe osali mpasi. Marti aza ndenge nini, Marti? Ça fait vraiment Ah, bébé Martin. Merci na bandeko nyonso oyo bacomédien nyonso baprésente ba Nzambe alola. ngai, Nzambe la famille biologique, la famille Nzambe artistique. mawa. Nayebi na minute Et puis, pasi ezali. Nayebi pasi Walter ezali Mbonga bébé ya Martin. Merci, merci Pesus na Nana Diawara, napesi yo merci, tozela basoutien na bino. Merci aya Blande Wanza, tozelaka bapui na bino. Merci na Charlie Lubo ya grand prêtre na Maria Kande. Merci mpe na abapel ya Gigiston Ladona Juliana Magiga. Merci na Robi Visor, merci na Aimé Diatman Tokufeli, merci na le boss Bionic Ibanda, Bionic Ibanda ya directeur na biso ya Loja Zeferino Ibanda. Toza na matanga, toza na besoin ya bapui na bino. DJ Ker 12, merci, tozolela bosoutenir biso. Bamanager nyonso, en tout cas Alvege La Pulga, Mille Esprit Fareil, boza tellement ebele. En tout cas botya biso maboko po tolekisa événement au bien. Mama Nono Lomboto Marakana, Didier Romario Icone, Didier Jazz, ba Didier nyonso, en tout cas botika biso te. Bacomédien tokufeli, tozolela. En tout cas Nzambe asungake makambo nde tobandi nango na ebandeli. Président Mobutu, napesi yo mpe merci mpona baorganisation na motivation. Président Carlos Masamba. Ya président Mobutu. Papa est-ce que président John. Mobutu, yo tonaki ngai kokanganaka te? Est-ce que omonaka Mobutu na bamasanga? Mobutu azalaka na masanga te. Ya mpona Baraison ntina mpe ka ezali yango wana. Ya toza na baproducteur te. So baproducteur bazalaka na mboka oyo nde malamu, mais soki mpe tolinganaka kaka, tonga tosala mpe mosala dès le départ banda toya. Mosu akoloba ke mobali na ye apekisi ye boye, azongisi boye, asali boye, mais misala mpe eza te. Donc misala eza kaka ya bunda bunda, tumba tumba. Donc Gabriel mama tumba tumba, kombo wana opesa vraiment mama vana na yo Gabi na ngai. Donc kaka kotumba tumba na Lwanda, kaka tumba tumba mpenza moto na yo wana vraiment, kombo wana opesa, Nzambe apambola yo. Alors que omoni toza na biso na baproducteur te, biso moko tonga tosangana po ete omoi tokoka kozala eloko moko. Moko. Nde lelo oyo moi tokoki kolela ntango mosusu likambo te. Nde lelo mpe bato bapusana pembeni na biso lokola bakonzi ya mboka ya Ngola. Ya Lwanda. Mais lokola toza mitema mabe, bakonzi ya mboka moye bapusana pembeni na biso Eza te. Eza te. Alors que biso moko nde bato bomi nde mosala. Toloba te ke mobali apekisaki, asalaki boye. Totalaki koke kosala mosala ngo kaka baproblème. Osala, okutana na bato kaka baproblème. Donc nyonso kaka baproblème kaka vraiment. Ya solo wana vraiment ba Mo bambote mama Moindo. Président JP Masamba alandaki biso. Président JP Masamba wana aza moto na kati Jean ya Blaise moto. Lukanu. Ah, Jean Blaise Lukanu, vraiment merci Fondation mingi mpenza. Tokanisa. Wana fondation Tokanisa wana aza ma moto na biso mpenza. Atikaka biso te banda kala. Azalaka toujours kaka na biso. Ya solo wana vraiment baproducteur na biso, Major Bisadidi, Major Bisadidi, Major Bisadidi. Ah, ye nde moto vraiment. Donc Apesaki déjà abimisi salle biso kuna mpe abimisi biso esika matanga mingi. ezolelela. Ye mpenza nde, ye mpenza nde bajise songo, bino nyonso vraiment baproducteur, bafani na biso, bato oyo balingaka mpe koseka, boseka. Mais baoyo bazalaka na kati ya mawa ya bato, bozala mpe na kati ya mawa. Mawa oyo. Mpo omoni bato mosusu, omoni bakoseka, bakotiola, bakofinga, bakoloba, bakoloba oyo bango balingi. Mais biso nyonso toya bavoyageur, toyaki mpo telobi tokozonga. Nyonso ya mokili eza yango na importance te. Ntina te. Yango wana esika ngai natalaka ke nalinga na kokangana na ngai na bato te, mpo tokotonga, tokofinga, tokoloba. Namonaka ta lelo nalali na immeuble ya 1 million d'étage na likolo ya suka ntina touche lola. Mais soki lelo, soki papa alobi ntango ekoki, nakotika yango. Tout est vanité, vanité. Yango wana namonaka te ata ovandi wana, ata omingalisi, ata omilatisi lokola olati poso likolo te, na kobanga yo te. Ata otandi bambongo no elingi yo, toyebaka ke toza na yaya maladi azali. Toza na mokati likambo, soki atelemeli oyo ya liwa, soki alobi kokende, kokende. Yango wana kopesa kaka toli na bandeko: mpo na nini kosala na mabe? Ngai nazosepela mpo Nzambe azobimisa mabe ya moko na moko. Po papa Simo Kimbangu, papa Simo Kimbangu Kianga na Nkamba alobi ntango ekoki ya kobimisa bato ya mabe, mpo banyokoli bana na ngai makasi oyo bazalaki malamu, babebiseli bango bisika ya kolia, babebiseli bango mabala. Babebisili bango bavoyage, babebisili bango misala, babebisili bango bisika ndenge na ndenge. Sikoyo bato ya mabe nyonso, Nzambe alobi azobimisa bino. Bokokamba bato mosusu ya mabe. Bokotala moto oza komona angelu, mokomona na maseke na mokila. Bakomonana na bizaleli mingi, bakomonana na bizaleli mingi, bakobimisa maseke na manzaka. Soki bafingi yo ndoki, komona no mpasi te. Moto afingi yo ndoki, seke eyebaka moto wana, ye nde moto aza nango makasi ya koleka. Ozoyoka ye, Miss Gel? Soki bango moto afingi yo moyibi, ye nde moto aza moyibi. Donc ya mibomami, alingi te ke ya mibimisa. Me toza na mutu moko oyo bakosake te. Ata lelo ti lobi, toza na avocat moko oyo akɔtaka makambo ya bato, oyo abimisaka bato na mpwasa, oyo akamwisaka mokili, kaka Nzambe na bomoi, les grands avocats. Ezali bambote na ngai, napesi ebele mpe bames condoléances ya liboso na ya Marti. Marti, Nzambe apesa mwana oyo makasi, Nzambe asimba mwana oyo, Nzambe apesa libota makasi. Bebe Marti, Nzambe abatela yo, libota artistique nyonso, kobanda Congo. Vraiment, bino nyonso na baprésident na biso Belombe, baprésident Masumu, baprésident Chaka Zulu, bino nyonso vraiment, Nzambe asimba mitema na biso. To ezoki na Poto, bipai nyonso, bade Londres, esika Siatula azali, nayebi ke motema ezoki, puisque bana na ye, kobanda Dadi Kitambala, Mogondo, ntina Mera Yesa. Nzambe asimba mitema mpe na baninga nyonso. Nzambe abatela mwana moko na moko. Me bosoutenir biso, tozaka toujours ya biso. Bokanisela mpe biso na bacontribution po ete tokoka kocontribue. Toza ya kala te, me toza ya sika. Artiste anonaka te mpe akufaka te. Tozaka toujours kati na bino. Bosoutenir biso, Nzambe apambola bino na kati ya mabota. Bolingo malamu, bondeko malamu, moninga malamu, Jésus Christ. Vraiment. En tout cas, merci, moninga malamu Jésus-Christ. On dit il vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Tobandaki bien, tanga nde suki ekendeli mpe na kimia nyonso. Bandeko nyonso, mbote, bosabonner massivement parce que actualité ya matanga oyo, du début à la fin, bozwa na Miss Girl Télévision, na émission Awa Biso. Bozwa intégralité ya makambo nyonso, ndenge tobandaki na bino na morgue, ndenge tozokende ba réunion, ndenge tozokende na baactivité, ndenge tozokende ndenge.